biso bakaba balonga biso ntango ekoki biso sikoyo belipesa na makambo nyonso beliwa libongo nsambo ya ntango ekoki amembe elenge akoningisa mokili ntango wana oyo ezali te maloba nyonso kaka alobaki ezokokoka santan ekobota makambo ebele soki nyonso komona yo ekoyema bana biloko na biso mama yo nde ozali mama ya mabota. Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! L'espoir du monde, l'Église universelle. Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Jeteki oye! Jeteki oye! Jeteki oye! Papa Simon Kimba Nkyangani oye! Papa Simon Kimba Nkyangani oye! Papa Simon Kimba Nkyangani oye! Kusimba, kumeka, yankele, onkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Lelo ezali mukolo mibale oyo tozali kokanisa milulu na biso oyo tata Molimo Santu eko reporte fête Nabiso ya le 24 décembre et que ezala na le 27 février l'an 2024. Solo liloba manso bolobi awa tolandi yango malamu. Banda lobi na poko ti lelo na tongo Papa Simon Kimba Nkyangani alobi yo papa Mbenza yo mutu azalaka témoin na badatu nyonso wana kende pote opesa likambo opesa makambo nyonso. Jeteki oye! Solo na le 25 décembre en 1988 biso batu tozalaka tokolobaka ngo tango nyonso na mukolo wana bapapa bango nyonso misato bazalaka kuna na tribune. Batu wana esengelaki bakende ezalaki jeteki makala na bana korali Yerusalem. Bapapa batindi ngai na ko servir batu awo na kolia kola boyibi malamu eke musala na ngai kolesa batu protocole. Batindi ngai na ko pesa batu pote bakoka kolia pofu ba kende na bamboka. Na komi wana awa tobengaka na ndako papa Mfuma Mbanza na mize na mona bango ba yote yokozwa mai pote tokoka ko voyager nga lobi ngai na zwi ndingisa wana te kena ya ko sindika batina pesa bango mai pote bakoka ko voyager
ngai batindinga kaka na kopesa batu biloko kolia yango na yeli awa bango moko na bango albe to tourner na mausolée to bondela ba tourner na mausolée ba bondele o epe alobaka to tourner na mausolée ye muta bondelaka mobembo bakei sika tango likama esalami sango ye awa tango ye bapapa nga wana si nake deja na ngombe kinsuka batindi mutu ayakozwa ngai na ye na yokuta ndenge bapapa basika bazalaki wana bapapa banimbadi oyo baza nani wana komite nyonso ya jeteki bazalaki wana wana koyeba likambo yango ndenge nini ezaleli ndenge nini kokendele nde biso soki babengaka biso koyeba ndenge nini tokoki kosala koluka mituka ekende esika accident esalamaki mpe kotala makambo mosusu. C'est vrai, papa batuna papa mfumu alonga atunaka ngai mbenza nani mutapesi mai na bato wana ndenge bake kosala accident ngai papa nazalaki tante me nandimaki te bango batournaki kaka babondeli na mausolée bakei soki napesaka mai wana ngambo te yango nakosalaka likambo te soki ye moko kola musala atindi ngai te sima bapapa banimbadi oyo baye kopose question pa ya papa mfumu alongo bapapa bango nyonso misato bafandi papa likambo oyo pwana nini baaksida ekoya kaka na jeteki kake jeteki aksida ya liboso na kwilongongo hiyo pisi nani mokro ndenge nini ezalaki wana ezalaki na mutuka ya nani mutuka papa kulutu papa Ndia témoin accident wana na 1966 akufaka balamusaki ye kaka na papa dia ngenda ye moko alo na kombo ya Nzambe tata mwana pe tata Molimo Centre accident wana tosalaki yango na nzela ya Kwilungongo mais yambo to kende kosala accident tolakisaki théâtre na Tultrana sima kolakisa théâtre lokola papa akeni na Kwilungongo yango na biso pe tolandaki po ba voyage nyonso tu o papa azala kosala jeteki azala kozanga te tozala kolanda papa na banzela nyonso tu tango toleki mbanza ngungu tozokende bakamio ezalaki mibale moko ya basi mosusu ya mibali ya basi bapapa polo bazalaki kuna biso tozali na papa banimbadio na bamuta mosusu na muta Fabien Mayala tozalaki ensemble tozali ba témoin vivant ya accident wana tango camion liboso eleki ya biso ezalaki na sima camion oyo eutaki na vers Matadi ezali koya et s'est croisé ba carrosserie et tutani tango croisement les salami biso to renversé camion na biso e baluki bapine likolo bapine kuta longwe biso banso cadavere tango baye kolamusa biso banso vraiment tokufaki 7 personnes sur le champ 7 bakufi papa Mpova papa Dasi Fouakatinois et les autres
Alors, ezalaki passe. Oza, président na biso ya njili. Yepe lisusu. Azalaki akufaki. Abukanaki mabe. Kasi Nzambe asali bayokolamisa biso. Muta Nelson oyo azalaki kozwa banzembo na Silvangi dirigeant batikelaki na Kimpese kame moko oyo kozwa oyo bazalaki très grave bakei mais na nzela bamisusu bazokufa. Alors papa banimba dio tozalaki na bango na nsima wana nde tolongwe baye kozwa biso na mutuka mosusu toke Kinshasa. Mais le 30 juin toleki na défilé oyo ezalaki na boulevard na babande na biso po kimbangisi mpe adefilaki babande ya pota. Papa na ngenda Fumanlongo alobi te oyo bakufi wana nde bakufi mais bamususu nde bakufa lisusu te. Yango na papa Silvangi bamuta Nelson bazalaki très grave babikaki oyo bakufaki wana isambo papa alobi te bake na salle d'attente mpona kozela biso. L'essentiel nde yango wana na pesi na komba tata mwana pe Molimo Santu. Amen. Jeteki oye. Histoire wana toyebi toyebi yango te. Mais mingi toyebi te Avant tout, bokolimisa biso po ngonga ekei tokokota ndako ya Nzambe. Menama oyo euti koloba maawa yango nde nazongili moke nsima na tina ya mokolo wana ya le 25 décembre 1988. Kolela ya papa banimba dio epa ya bapapa tango alobi ndengo wana pona nini kaka jeteki nzela ya kwilongongo 1966 jeteki esikoyo jeteki kaka pona nini papa. Mbala moko papa Kulutu lokola ayebaki ete oyo 1966 ezalaki mutuka na ye. Mbala moko papa Kulutu alobi mutabanimba dio yina benu wakanaka yina betu wakanaka na tata ngemelemba. Donc elingi kolobete bolembi sikoyo bolanda biso lisusu te. Jeteki oye oye. Siko tata Molimo Santu aye papa semoki mbangu kiangani tolanda ye lisusu te. Papa Wana tolembi na biso papa kinosuka papa Nzia yeyo temana papa Fabien yeyo azalaki na kabamba ya pota esili te me bake défilé à 30 juin batukutu bakazokanisaka lokola eza groupe théâtral kibangiste basali biloko ya théâtre ti lelo yeyo azoya alembi te papa. Bongo biso tokolemba te papa. Merci papa. Papa Fumanlongo papa Diangenda Kuntema azongeli parole mbuta banimba dio tango mbuta kisolokele akendaki kuna na poto amemili biso sango ya malamu ya koloba ete lingomba ezobima libanda l'État azali kosigné mikanda. Tango ayelinga likambo wana tozalaki na esengo. Esengo wana sika likambo yake nani mutakosigné mikanda oya kobima lingomba.
oyo asinyaki mikanda ya lingomba nani? Papa dia lungana, Papa ya lungana. Alongwe awa ke kosinye mikanda na leta. Wana lisolo wana biso toyoke lango biso nyonse esika moko. Le yango kota la témoin passé. Ngeta papa. Bala moko papa mfuma mbanda fandi na Yesui. Tango tozwaki mikanda. Bato ayambo oyo bayuka kisangwa na banani? Jeteki. Na ba mama oyo ndenge bauti ko bima awa. Ko sepelezaki na bana jeteki ete mikande bimi ndenge mbino moko bazalaki batemo ndenge nini posepelaki. Kasi liloba ya papa mfumwa longo to sepeli. Kasi kombo ya tata Simon Kimbangu elingamite. Kombo ya tata Molimo Santo elingamite. Boye baka toza ko sepela kasi boye baka teke etumba ebandi. Na nani? Na Satana etumba ebandi. Bino nde boko bunda etumba wana. Yango nde sika wana accident ya liboso eko salama na 1966. Esiko ya mibale yangoi. Esiko bolembi? Papa. Papa banimba dio na komite nyonso esika bazalaki basengaki bolimis na 1988 wana. Na le 25 décembre. Basengaka bolimis. Tango basengi bolimis. Papa dengenda lobiete sikoyo na 1988 bazali nde koluka mutu na ngai dia ngenda na kufa pwete lingomba esala nini kufa aipsi papa banimba dio na college nyose bazala kiwana bazoko luka mutu ya ngai dia ngenda na kufa pwete lingomba ekufa kasi lingomba pe ekokufa te. Mama akoki kopesa biso nzela te ekete lingomba ekufa. Ke biso pe tokufa. Tokufa na biso kasi na nzela mosusu oyo tata Nzambe ndenge alingili yango pwete bokonzi ya ye moko tata efanda. Nalobi nini? Esika na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Tozikaka extrait wana ya suka papa olobeli ete poete bokonzi ya tata Evan. Tata wana ezali tata Simon Kimbangu. Oyo lelo tomoni ba mosusu bazokanisaki azali photocopie. Mais photocopie te. Biso pe tozoloba yango papa ezali pe incarnation te. Mais mobimba oyo wana azalaka na boloko ye nde tozali na ye oyo aboti papa kisolokele papa dia lungana papa dia ngenda kuntema oyo abala mama mwilo kya wanga nde yeyo papa Simon Kimbangu kiangani lokola lati vest yango wana tobosani ye tobokanisa kya kozonga na liputa. Donc papa biso esika nde totelemeli yango wana kaluzingi disidi akandango ko papa kitinu kieno kya telama. Merci papa de la ville. Esika wana papa mfuma longo papa de ngenda kuntima ayibsaka abakonza jeteki na biso batozalaki batemoin ete etumba wana ya bozongi ya tata na ebonga na ye ekobanda a partir de l'an 2000 ans. Kimbangismo ye ekobanda bana na tango nini? Esiko tokomi na tango nini? 2024 hein? Bon maye oyo ngai nazali koloba donc na landaki tozalaka na papa Firmin na papa Rigen na mokolo wana awa na ndako na ye papa Mfuma Ndongo
Donc biso bato tozalaki batémoin toza kotala ndenge nini film ezali kokende, donc toza komona kaka ete ya solo ezali kokende kaka ndenge bango balobelaki yango. Yango jeteki yo moko oza koyemba nzembo, ngai mwilu nasepeli mingi. Bakanisaki Lingomba oyo kekufa esika wana nde papa de Angenda alobelaki banimba je kokanisa te eke Lingomba ya tata ekokufa, ndenge baza komeka ngai di Angenda kena kufa lelo lobi mosika pwete Lingomba ekoka kokufa. Lingomba ekokufa te. Merci JTK. Wana masolo ya ba papa bango nyonso misato na ba dirigeant ya JTK o bazalaka na mukolo wana.
papa mfumalongo papa dengenda kuntima lobi ete toyebi ke esika nyonso biso tozali satan mpe aza kofiononoka aza kolanda po ete akoka kosala makambo na ye oyo ya mabe toyebi na biso toyebi bango kasi mokolo suka oyo tata ye moko ntango kosimba likambo na ye sarclage donc ndenge alobelaka yango te seswa sitwa seswa muna seselo oyebi likambo wana papa Njate oyebi likambo yango toyebi na biso eke satan aza kosala na biso elongo esika nyonso tokokende ye akoti esika nyonso ye azali kasi ntango tata koya seswa sitwa seswa muna seselo sima papa Mfumalongo ayokotuna papa banimba dio sikoyo awe ekomi boisi bolembi na bino bokolanda biso lisusu te papa banimba dio alobi papa tokotika te tokobanda kolanda bino ntango nyonso na misala mpe ya Yelusalemi tokoki kotika te faki tokolemba te tolembi mpona botongi lingomba tolembi mpona kotonga Yelusalemi tolembi
ndenge biso tozali boye mpo na bino papa bango bamela mai ya ebale ekauka nde biso tokolemba soki bameli mai ya ebale bakausi ebale te biso tokoya kaka donc eloko moko biso tosengi na bino papa eloko moko kaka tokosenga biloko mibale te mapamboli nkolo yo moko moto mipesaka nkombo ya songa nzila biso toyebaka yango te yo nde olobaka na biso ngai nazali songa nzila jetekiwewe tondimi yango jetekiwewe sima motuna eyaka na papa banimba dio papa kasi mpo na nini boyebi bango kasi bozokokotisa bango kaka bakotaka kaka papa mfumolongo papa diangenda alobaki ete biso tozali koteya na mokili mobimba nkolo yesu ayaki mpo na banani mpo na bato mabe bato bongo tata simoki mbango bongo bamvwala misato na tango wana tozokondima bango po ete na mateyi oyo bazali koyoka bakoka koviluka bango mpe bakoma bandimi kasi na tango ya tata tango akoya bakozala kaka kasi seswa siba seswa na tango wana atiyi bayoki na bango te na tango wana baloba lisusu te eke papa simoki mbangu kiangani mutu mabe oui papa Scott nzembo ezali bana na ngai solo bomilengele bon boye mbangu kasi
jeteki oye tolandi te toyoki te papa mfumwa longo papa diangenda kuntima alobi na mukolo wana ete makambo wana tata tango bozongi na ye ekobanda na l'an 2000 ans toyoki na esika wana mwana tata Simoki Mbangu sosola tosilisi bokombo tata mwana pe Molimbo Santu amen. Sika tobongisa maboko totonda matei makasi oyo toyoki epai ya Nzambe na biso okombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu okombo ya tata ya mwana tata Molimo Santu c'est Zambieto sindika bana bako musango nkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu tata Nzambe kolo Yesu papa Simoki Mbangu topesi bino lokumu na mai oyo bozali kosalela biso tango nyonso solo lelo tozali na la date ya le 28 février l'an 2024 oyo na yo papa Simoki Mbangu Kiangani opesaki elaka na bana ya jeteki tomata na Yerusalemi poto ya kotonga bolandi kolela na biso nyonso ya bana jeteki ya komona ite nde tomati ebele kasi mikakatano ezali oyo ezali te bana na bino mingi bamikoki te bamoyen ezali te mingi na ntina ya pasi bamati te pe mingi bayete na ntina na misala pe na baklase ndenge ekozalaka na date ya le 24 décembre tikete bozwa lokumu ndenge bopesi biso nzela ya kokoma na mokolo lelo awa na Yerusalemi na ebandeli bolandi kolela na biso kati na banzembo ndenge tukuti kolela kosenga na biso pe kasi tozongisi makanisi na biso sima mayemale kaka na le 25 décembre 1988 oyo liloba ya bana na bino basheteki na bapapa banimbadi na tango wana balelaka pe kosenga ndenge oyanonaka likambo na yo papa Mfuma Longo bino basatu ya bule papa Kisolokele papa Dialonga na pe papa Diangenda Kontima bozongisaki makanisi na mayemale kaka na le 25 décembre 1959 ko bima ya lingomba ya tata Simoki Mbangu oyo lobaki na bana ya jeteki koloba ete solo lingomba ebimi libanda pamba te baye oyo batalaka likambo yango bakolo oyo baye kofanda awa basosolaki ete yo papa Simoki Mbangu oyaki po ete okoka kopesa kinia na mokili mobimba kasi liloba oyo bino bolobaki na bana na bino ya jeteki ete kasi mingi basepeli te oyo bazali ete bamesani kolanda oyo ezali ya mokili bamesani mpona kotangisa makila ya bato po ete bakoma na bozwi na likambo wana awa bolobaki yango na bana jeteki oyo esalamaka na 1966 bana jeteki ya 1988 bayaki kososola liloba ya yo papa Mfuma Longo papa Diangenda Kontima kasi bokotala a partir de l'an 2000 na tango wana tata akozongisa bokonzi na ye nyonso
bokomona maye oyo makolekana kotala ete oyo nyonso ezali komonana bitumba na mokili mobimba makila ezali kosopa na bisika na bisika soki totali na mboka na biso maye mazali koleka kuna na este elingi koloba ete maye oyo papa diangenda yo olobaki ekokani kasi tozali kosenga nde boye botala mabunga na biso te soki botalika mabunga na biso ekozala na biso mpasi bolobaki yango ete na ntango wana soki ekoki bakoya kopopola biso oyo ezali eke ya motuya ekotikala oyo putulu ezanga ntina ekopombwa tozali kosenga ntango nyonso boyesa ntango mokuse pamba te bana na bino oyo bazali baponami bazali koyoka nde mpasi soki otali kaka na bonzoto mpe kondima na biso ekozala na biso mpasi boyesa ntango mokuse po ete mokili mobimba oyo bandimeli bino bakoka kosepela ndenge tomataki na kinya milulu na biso nyonso mokolo lelo eleka na kinya kino suka tosengi okomba tata mwana mpe molimo santo amen tutoma kwenda etambola à travers bana basali liboso eloko nyonso okoki ezala 1000 francs, 10 000 francs, 20 000 francs, 50 dollars, 100 dollars, tia na sali papa kumambaza papa sonyanzira azili koloba na biso tobasela yango tosalela yango nyonso ebandaka malamu mpe esikaka malamu yango wana na ntango oyo biso nyonso baye oyo tozali na biloko tokende kosika na depo oyo tozali na mwa eloko totia na sani mpo ete tokota na tempelo toyoka oyo sani mosusu etambola soki nyonso komona yo ekoyema mana biloko na biso mama ye yo nde ozali mama ya mabo